ceux qui te lingito bikisa Congo biso peuple tozonga na schéma tant que tu réclames indépendance hein pour Mundela kende pour tozala diriger na banane na biso moko ba congolais mais Mundela yazi ba congolais wana comme si bango ba marionnette na ye ceux qui tozala ki mayele tonga to salani to ngaki to boya donc dirigeant nyoso président nyoso ya kozala ke Mundele mutati ou bien zo servir Mundele to ebise carrément longwa. Il faut ba dirigeant ba servir biso. Ba président ya Chine ba luka kabola mo banani. Ba président européen ba luka kabola mo banani. Ba dirigeant asiatique en général ba luka kabola mo banani. Mais ba dirigeant africain. Ya bango moko. Alors ponani. Na ba mindele po peuple aza ignorant. Alors, si quoi y a malamu ezali à kola musabana. Peuple, voilà musala te go sa yante go la musabino. To la musana bango moko ba politicien. Matondo mingi. Mbote mingi ndeko. Ngai pende na zapo kombo na ngai eta nkusu Uyema, osaka shara na ngai, epekala na luka kala mono boye na luka kona isoka yote. Elo sikoyo nengwa auti na ndaku tubandika boye na duna alia boye. Oh no, papa nkusaye. Papa nkusaye aza tuzi motomba mbango titu boye ya okutayo. Mais tukumi na mwasuka nengo bandira ki tozala kite mais tozaka na 4e république. On comprend que tout ça, le problème est au sérieux. Le problème est à Nini. Tant que on a vu ce bazaraki, mais le lait de Bandeko Salanini, il fait dans l'eau. Première question en maille. Deuxième, quand qui dit tout, et ça qui ne fait Nini, tant que on a bazaraki, pour ne pas au moins la cala, ce bateau, Mindaku, les bosses, Simandaku. Il faut pas tout le monde dans mon kebo et bâtir moi et que quand les gens du moment la copie, il y a des gens qui me passent des mandats pour document respect, pas pouvoir révéler. Et puis le gars il va qui est en haut. Ce qu'on est pour vérité, ça va. Mais quand le problème c'est quoi les abouis. Na problème na biso na 4e république, papa mkusu sale fort pour nga zakasi na basole la biso bikusa na omilayo wana, na zakasi na bako. Wa siko on a lobby esili. Yamisa tu eza boye na lingi sikoyo omoni sewana bacha bango balongola ka fosa le fort kawana ezonga sewana elonga pesa colonisation sewana eza la colonisation biso tozo fika na biso ya Congo tozo na royaume na sito tozo na sika tuutaki na pambu tu fidela on comprend papa kuzo en tout cas hello la pousse à l'épaule, non, mais Toyoka, Mbela ya mfumu akoka to répondre pour ça la personne va nature nyonso. Bon, matondo mingi, mbele lulendo, kangi kiditu, omoni kiditu, euti na Kristo. Crucifix ekoti makasi na période ya Vembanzima. Yangwane salaki ke soki okotosa ki Kristo te, Kristo donc kiditu ndia kangiyo te bakokato kingo na mbele lulendo. Voilà oyo ezalaki esaleli na ntango bakoko. Pona masolo ya basoda mikuse kobanda lelo longola ngo na mutuna yo parce que ezali histoire montée de toutes pièces pona ko affaiblir bato po bato tina lelo ekoma kaka bozela to na indépendance babimaka kaka 4 alors siko 4 wana bongo turo boko bimisa konde hein te il faut biso ba oto za lelo
nde totelema biso bato tokoloba parce que le 4 janvier batelemaki balobaki ça peut être histoire toyebaka malamu te Abako asali meeting baboyi Vita ake kobeta match contre Mikado bapoli kanda ya basupporters ya Vita baye batuni sikoyo lokola injustice ezalaki kuna na stade tango bazongi balingi bayeba Kasavu balobi nini parce que tolembi mindele et bayoki ke Kasavu balobi eloko te nde bongo basupporters ya Vita tendance nyonso confondi basiliki bayi kosangana na quelque bato ya bako donc tant basiliki babandi nanu kopanza pompe essence ezalaki na victoire wana monsieur Brazampinto autaki na Gombe kalina ler wana azozonga po aya na quartier Fokobel bakangi wana na nzela abimisi revolver abomi mutu mwindu nde déclenchement ya makambo nyonso ya le 4 janvier et bayindo bakei po badeloger mundela kende pai na ye bapiller ezwaki mikolo misato à peu près. Voilà histoire oyo esalaki ke mindele bakende sikoyo bandima table ronde ya Bruxelles. Donc revendication, il faut toyeba ko revendiquer indépendance na biso, totia pression na ba dirigeant politique na biso et non confiance na bato ya mikuse bakobimela na kote ni matondo. Bon. Ya le boso na pesi mbote na batu nyonso bazali awa. Matondo. Kombo nangezali Renoir Vuma. Matondo. Fumu kusu na lingena tu na boy. Malgré na komi awa na retard puisque ndeko nanga yo kopesa nga information yo na retard na niveau ya musala. Na sali nécessaire pour na koma awa. Kokoma nanga na koma ki awa fumu kusu nakutaki ozalaki na ozaki kolobelo komoko c'est constitution na ndeko moka tuna ki yo motuna e papa na biso moka tuna ki yo motuna awawa ke biso bato mwindu tozali na bolingo te mais mundele aye na donc d'après o mundele ayaki nango awawa na Afrique ya ngonde ezalaki bolingo fumukusu na ngina tu na boy est-ce que na betude auto sali ya mundele et pesi différence na po na biso na spiritualité na biso to maele na biso po na biso ebimi ya baindo maele na biso ebimi ya mindele. Est-ce que la constitution africaine, vu que c'est la constitution européenne, est-ce que ceux qui sont tout, de se baser na religion africaine, ils ont religion baïndo, c'est le plan politique africain, tokozala na constitution africaine, on continue toujours la constitution européenne. Première question. Deuxième question, Fumo. Nazalaki musulman. Na outi na l'église de réveil moi-même. Et puis Nazalaki musulman. Na 2013, on a côté na lisanga ya Fuvamu ezalaki na ndekomoko Nevayami. Tozalaka na débat entre islam na Fuvamu. Lokola nazalaki na souci ya koluka koyeba à part christianisme, Bouddha, ezali susu na religion moko te oyoyo ezali ko concorde na po na biso. Tango nakutana kana to solaka na ye epesaka débat moko mwa makasi, mais na lukaki na vivre ezali vrai ou eza faux. Mais coïncidence, moi si nanga zali mon église de réveil. Nazalaka na souci mingi, nazala na foyer moko ere. Mais na côté ya ba religion entre nga na moi si nanga tozo kanate. Est-ce que fumo soki nga na kobi toujours na ngambu ya Fuvamu na lisanga ya bahindo eke nengo akobi
na lisanga ya bapaya est-ce que foyer na biso ekozala na droiti to ekozala penché? Troisième question, na lisanga ya Vuvam tozomona ke batata banengwa kolia ezali naturel, kolia ezali naturel, mais na ba oyo bazolia naturel wana te bazo respecter yango te, ezali mabeto ezali malamu. Mituna nanga ya mwana matondo mingi bien que ba mituna ngo presque ezaki ba mituna kute ezaki nango privé parce que awa sujet tozo traiter makasi eloko nini tosala po tobima na bowumbu biso bayindo tokoki kozwa ya constitution à l'africaine na kobanza soki constitution toza nango eza à l'européenne eza anomalie munene pona biso européen omoni constitution ezalaka nini kaka parce que bazolo bango na lopoto eza constitution eli mibeko oyo batu bosangani po mboka na biso etambola malamu peuple na biso se retrouver po mboka na biso ekende liboso tokosala nini considération ba valeur inné basalaka école po batu bayekola mokili ndenge ezali pe badon ya bato ekoka kosala na kati ya mokili yango basalaka école mpona koforme bato oyo bazali utile mpona mboka il faut barendre mboka na bango service enonano mboka esala mpona bango tina ya constitution ezali oyo wana mais sikoyo biso ba constitution na biso tozotambola nango lelo mindele batu ba imposer biso yango et puis epai ya baye bango batangisi na beteyelo tokoko pesa exemple ya parlement lokola ndeko na biso pa ute kolobawa omoni na bamboka mususu ba sénateur ezali bakolo mabele parce que ba seigneur wana ba riche wana bango batu bakende ko siéger na Sénat et bayebanso baute kolekela na bokondi bakende ko vanda neteni wana na parlement couche nyonso ezali représenté parce que ba pécheur ceux qui bazali représenté na mutu asala droit est-ce que ayibi passe ya ba pécheur ayibi yango te mutu asali médecine akoki kokende ko défendre ba agriculteur te ozomona bato baza na secteur informel o bazo sala ba débrouillardise na bango mais il faut na parlement ba défendre bango na batu na bango o bayibi pasi na bango yango ko sala ketango ba ko sala mibeko ekosunga baye wana mais batu bazo sala mibeko bakolo makambo na bakolo pasi baza na kati te droit ya agriculteur ekozala défendu te droit ya basecteur formel ekozala défendu te bapêcheur ekozala défendu te ya bato nyonso ekozala défendu te oyebi soki olingo défendre faser bien fo ozala faser te il faut yeba pasi ya bafaser et alors mais bino obrandir titre scolaire bon mpona mwasi na yo eza mesololaka na mwasi na yo malembe yo po bongwanaki mbala moko te malembe te yaka ye ezala na ezaleli ya malamu limbolelaka ye malembe bongo voilà baconseil mosusu yaka kozwa soki tosilisi manaka kolia ya bato bazolia naturel nzoto eza naturel il faut elia plus naturel yango ekolingisa biso ke na mikoleko ya toyeba kolona mingi toyeba kobokola mingi na baméthode naturelle mpona basanté na biso parce que l'homme doit manger pour vivre et non pour mourir donc okoki jamais kolia bamaladi to olia biloko ekopesa o bokono toyokani fomo na lingi na bakisa eloko moko zala na sujet ekozala malamu okay.
kolandela politique etambolaka na religion. Politique lokola etambolaka na religion. Na nyonso tu wana na likanisi oyo oza nango. Soki quatrième président et que asilisi mission na ye. Pouvoir na biso ezongi na prophétie ya Fumukimbango ekokisa mindengo wana. Tokozala biso pe awa tokoya kozala na religion oyo ekokide politique na biso ya bayindo to ekozala kaka religion oyo toyebi oyo edikishaka bamboka nyonso. Eza na religion moko toyebi. Eza na religion moko totangi kombote mais eza na religion moko toyebi. Yango toyebi ba biso pe tokozala na religion na biso oyo ekogere. Tokena no liboso to solo na bato ya religion lokwa tokomela ki bango. Hein? To solo na to lukana no liboso bolamu na biso masolo musu to kotala na no sima. Liboso nanu to bimana na passe. To arracher na indépendance na biso. Hein? Bongo musu to kotala sima. D'accord? OK, merci. Matondo. Botombolela micro. Naza nanga invité. Naiki ko assister na séance oyo. Mais eloko etinga na telema mpona te mpo naza convaincu te. Papa kusu olobi oye mpo olamusa bana mwana. Okoyeba comment le dire? Merci. Comment nanga Edisas. Alors, quelque part, au côté de mon zindoté, nous avons convaincu na prophétie, 4e président. Prophétie, Papa Fumukimbango Elobi, 4e président, à Kozala calme, oui, bon, Kozala ébélé, et vieux Kozala bien, Kozala ini. Mais, kaka caractère moko kaka, n'a pas la raison. Calme et président pour toute une question. Mais les restes, ils sont conformes maintenant à la prophétie parce que l'unification est atteinte. Batu bazo kufa, batu bazo kima, batu bazo kunda, ba force commune est pelée. C'est ça l'unification. Et l'unification, on te le dit que pour Naïbi, ce token 1 plus 4, c'était imposé par les Blancs. Pour tout ça 1 plus 4. Tine to yeboui. Ba élection toujours ça là eza banevre ya mindele tine to yeboui. Ce qu'on question na ngeza wa. Est-ce que ndengo ye kusowana biso osololi na bakambi oyo bazokamba Congo parce que balobaka il y a pas un mauvais troupe, il y a toujours un mauvais chef. Peuple koyebisa bango to lamuki. Siko batu bazaka na centre ba décision balamuki. Première question. Pour bazo diriger bango pas mindele. Olobi okomeli mindele, okomeli ba pape okoni banani mais bato bazo diriger Congo, bazo zoka ba instruction pas mindele. Est-ce que baza convaincu na aligné na yo pour ba konji, ba kambi, soki balamuki tolobi na histoire roi andimaki azwa baptême na mundele yango tobeba, n'est-ce pas? Si soki roi boya ka kozwa baptême, si ko peuple ngeke be baptême. Donc il faut d'abord commencer à convaincre bato bazo diriger mboko o bazana na colonisation parce que bango bato permettre la colonisation. Et puis le monde a se pété kana na nini on a convaincu te pour na koloba o sepela te papa le bail que ils a partagé entre biso na mindele. Mindele bazana part na bango responsabilité ya passe na biso. Biso moko pe ba congolais tous na part na biso na pese exemple tous na père incorrect père incorrect apesa kambongo ne chaque année na ko soutenir budget ya Congo. Je pense que c'est là qui va 51 millions de dollars apesa na pas si je m'abuse 500 millions. Voilà 500 millions de dollars. Oyo ekotaka na kesi ya bakonzi na biso sikoyo mwanda oyo benzela oyo ya boma mwanda tofutela bango ovandi 10 000 francs boma masoke sali paso mili hemorroïde sikoyo mindele oyo bayebisaka bango mbongo wana topesi yo kobongisa nzela te to bato balia te
place wana expliquer bien te pour bambika ba mindele papa lobi ke biso pe tozana bolingote entre biso wana ya liboso question mibale. Merci. Namoni que oui, vous vamos et mingi politique parce que vous soutenez la politique et moi je suis convaincu. Toujours soutenir politique au lieu de ma religion mingi. Tant que tout le monde a comme tout poil la table pour il faut qu'il y ait na toloba na lisanga et au batuba sambelaka à quelque soit communion. Donc c'est-à-dire à quel soit et pas quoi pour accéder bien. Donc dans l'église à aucun quel ou pasteur basambela parce que après si tout ça va commissaire d'état des zones tout ça. Alors tout le monde a que ah on pensa place au président d'explication pensa bien dit. Est-ce que oui tu es kolamusa mais quelque part dans la politique on dirait makambo congolais azoze là comme si na langage ça quoi dormir sous congolais tu éviter bon moi pour ya na rien ya 4e prophétie ya président tout c'est là parce que mandat c'est là qui place on a explication ça bien te mandat c'est là qui c'est là mon délai si oui c'est là mon délai prophétie en moi le ba mo tout monde petit mais tout ça na temps si ko mbongo moi pour ya kaka tangu ba dirigeant bazali ou bien tangu ba kokende quand est-ce que si ko aussi là merci Martin de Mingi tolandi bino na bokebi nyonso. Première partie, président za calme, wana oza nango d'accord. Mais mikakatano ya za nango, ye nanu président, wana oza nango d'accord te. Aza na ba difficulté énorme. Tango aza ko organiser ba dialogue. Oyebi mekana nuko kanisa. Mokolo ndeko na biso ne mwanda semu. Asololi na président de la République pendant 3 heures du temps. Na sorti na ye. Alobi bandeko na ngai même élection to pusango. Chauffeur te mutaza mabe. Meza motuka. Elinko lobane. Ke mokonzi aza na difficulté na système et non ye mutaza mabe. Est-ce que tu as un processus ya ko réparer motuka? Te mbala moko to qualifia ki ye nano liboso ye moko ki a commis kabiliste lembo. Maladie ya wana. Au lieu de comprendre que auti koyoka di kambu moko ya tina na mayetali maladie ya mboka. Alobi soki nazalaki na 15 personnes. Naza même pas na 15 personnes. Soki nazalaki même na 7. Est-ce que vous avez un entourage na bazala qui formé na lolenge oyo pasi yango ezosa lelo soki olobi perenko azopesa mbongo mais charte de l'impérialisme mbala muso ye na retard elobi boye na pays ya tiers monde mbongo ekoki kovanda na ba banque na bango te dépassant 2 millions de monnaie. Il faut mbongo wana nyoso bakendo chawapi na ba banque libanda. Mais pour ne kende il faut nini? Il faut créer l'insécurité politique en Afrique. Quand il y a l'insécurité politique, sikoyo mindele batu bayaka ko conseiller. Ah voilà, bozana insécurité kuna na bino, il faut mbongo ezala libanda parce que moni soki le régime est changé. Donc voilà. Ce que tali tous les politiciens mbongo na bango evandaka wate, evandaka kuna. Donc mindele va s'organiser pour les alaka bongo. Et plus grave, ezali ke bandeko na ngai bobandi ko sala ngo siyama parce que boyoki bien mindele na charte oyo ba bongisaki, il faut to maintenir bango na misère. Na pauvreté. To pese exemple ya Mobutu. Tant Mobutu azoza ba mbongo ya Congo, azokendo chango na ba banque étrangère, mindele bayebaki bien bayebaki te. Bayebaki. Poni bazongisaki yango te. Po baya kolobane un jour que pillard. Mais les 18 milliards bazako déclaré à Mobutu vendela ki na ba banque ya banane. Ya poto. Muse Kabila boyebi ka senga kango. Est-ce que azwa yango? Eh. Osomona mbongo ya Savim peza wapi?
mais kende ko vérifier ba mbongo nyonso même père ko ayebi ne bien que mbongo wana soki ba pesi ba kozongisa ngo na ba banque na bango. Comment? Papa, excusez. Mais pas pas la question. Zela, bon ça va tout. Kaka biso na Congo. Non, en Afrique. Oui, en Afrique. Nzela ya boma mwanda. Faut midele batu ba imposer biso. Parce que mbongo no sekenda et pourtant soto kati na ngambo. Prince ya pamba basali bango. Baza kutu na mai. Bafuta kate, courant ba ofuta te. Moi si soka boti ofele. Si comprends wana na zali. Zela na ngambo wa. Na Angola kaka anaki. Soto ke na Congo Brazzaville. Na Angola. Basala ka Zela nano. Ozolobela mutu aza mopaya na Angola to oyo akende ka Angola. okende ka Angola wana na yebi. Ah, mais ça. En réalité papa to. Non. Oyebi réalité ya Angola te kende na Angola. Mais ba nebele bazokima na Angola lelo. Tokota kisoyo toilette. Mutu azotambola njiba na toilette te. Biso to memeli ba onde batiaka ta toilette ya libulu akusepeli pe. Tokota ka principe. Na soyo awa zamba. Melelo zamba ezate atie prince. Question nanga. Nyonso kendaka nango. Mais oyo biso zozaka nango. Basali yango progressivement. Mais volonté wana pesate pa na biso. Mais na lobi donc c'est la gamme ndele papa. Te zela. Nzela boma matadi. Ebongite. Ebongite. OK, Kinshasa matadi. Ezalaki na ba Koweït. Ya ba une semaine, 2 semaines. Eza lisusu. Babongisaki yango parce que guerre ezali likolo po bazwa moyen ntango bato ezoya bamema minduki na bango bienke. Okosi bato. Tika na yebisa bino eloko moko. Oyebi nzela kasumbalesa. Soki eza na mutu ayeli bino discours wana boza na erreur monene. Oyebi mokolo président Kabila kotia makolo na awa. Bosenga ye audience. Senga audience. Bosolola na kombo bana mwana. Ayebisa bino ouvertement ba difficulté azana yango na ba projet azana yango. Mais c'est ba difficulté comme tout papa ba démission na kati. Yo za na ba difficulté ozo vanda kaka wana. Zela na papa ozolo bana mwana ngana za difficulté mwana ko cho classe ezate sikona na otangisa mwana classe. Matondo zela nani. Ozana candidat oyo azana ba milliards ya ko bongisa mboka oyo nano zuye te. Oyebi histoire ya mboka na yo te. Avant oyebisa mutu démissionner, il faut zala na remplaçant avant bimisa joueur. Parce que bazo kosa bino que soki lelo bozui 5e président, vie bongi mais bozo bosana ke Kabila za 4e président. Parce que uti na président Kabila te. Oyebi banda ko mabele awa na mwanda. Etongama na période ni. Awa kaka na mwanda. Banda ifo colonial. Sikoyo bobandi kolela pasi na 4e président alors que kobanda na 1er président bokoki te ko changer banda kuwana pona ko chango na matériaux durables. Quand même tozala bato to kodisa makanisi. Nzela ya boma mwanda bientôt président de la République ça peut être une histoire te na 2006 ba pesaka projet na Yerodia ene Congo po batongango mbongo dévié. Mabeka ya président. Et lelo ye moko ache bangombe ache banzeta mbila we bele azana souci oyo ebele boyebi te pona nini mundele azoloba longwa boyebi yango te. Il fallait bosser l'effort. Oyebi tala l'ennemi de mon ennemi c'est mon ami, mais l'ami de mon ennemi c'est mon ennemi. Simbango bien. Mundele oyo azolinga ko bénéficier na Afrique azoboya mutu wana eyoke kwa kuye mundele wana okanisi po yozwani soki président Kabila ye bobeleli nzela ya boma mwanda na courant toza nango te na kosala ngo lelo na ebisi bino te kala mingi te mais eloko ya pasi eza na te na Congo central onga nazomona drôle eza boye soki ye na élection bolingi ye te mais soki ekomi na ko réclamer bino bozo réclamer. Mais fallait que vous ayez un kolinga, asa beau frère na bino te. Ponde kona bino ya mwasi oya badi. C'est que boza déjà na kati ya bokonzi yango parce que mwasi na yaza beau frère na bino. Mais bino ba beau frère bolingi beau frère te. Est-ce que boyebi ke bokonzi yango eza ya bino parce que ndeko no mwasi aza na bokonzi. Elingi loba yo poza na kati. Te.
siko bomitiki bambrouilla kabino olie boyebisa ndeko na bino ya mwasi tolingi boye tolingi même ndeko ya mwasi ezosala epasi dernièrement ayaki na boma soki tolandaki alobi ah malgré boboyi kovote ye malongoli nga te na libala eza bozosala epasi soki kabila azoyoka bino bozoloba maloba bongo akoloba nzambe opesaki nga mwasi ya bakongo nazalaki sur ke lokola bawuti na mfumuki mbangu e bazali mpenza bango bakolinganga makasi mpona bali ndeko na bango epai ya bangala mwana kendeke epai ya tata d'accord lokola mama Olive Lembe abotami na tata ya Muyombe mama na bango akotinde wapi epai ya tata na ye na boma sikoyo epai ya bakongo bana bakendeke epai ya mama bana Olive Lembe azobota bakende pana epai ya mama nzambe oyo asalaki ke le 4e président azala jika ekokana na Joseph Kabila ekokana na Joseph Kasavubu na même période na ye Vital Kamerhe akokani na Vital Mwanda na même période na ye Moïse Tshombe na Moïse Katumbi bozotala formule wana te et puis premier président Muyombe 4e abali mwasi Muyombe hein omoni tala pasi esika ezali bozoyeba te badonné spirituel siko bayeli bino sango bozotia biso plus politicien na sens nini bino bozomona lokola tozokotela président Kabila me tolingi tolimbolela bino boyeke landa ndeko toza na problème ya mbongo na biso tozali na problème na baprophétie oyo ezoloba ke il faut mindele badedommage biso oyebi na 2011 na 2011 basalaki réhabilitation mfumu kimbangu na bandeko église kimbangiste bati bainduire l'état en erreur na basali droit soki lokola bakondanaka mfumu kimbangu injustement et que gouvernement belge eza nanu lelo il faut gouvernement belge et réhabiliter mfumu kimbangu d'accord mais sikoyo basali cour constitutionnelle congolaise et réhabiliter mfumu kimbangu nani akofuta badommage et intérêt est-ce que omoni te ke bandeko église kimbangiste bazalaki embrouillé quelque part po baratise Congo mbongo oyo lelo tozolobela omoni yango siko olie biso tokota na démarche yango ya mbongo oyo pe mundele ye moko alobi nga nakanisaki keler bozoya boye bokoloba ntuka mfumu kusu kobanda lelo lokwa tomoni badocument oyo biso tokoseralie na démarche oyo po totala nano liboso esika bolamu ezowuta po tokende na bolamu po bandeko bavandi na mwanda batonga bandako na époque coloniale tina lelo bazokoka kochange yango te faute d'argent l'état azofonctionne mbongo tala manœuvre eza ebele napesa bino exemple ya budget ya l'état mpona paiement bafonctionnaire oyo nanu mindele bazoboya basala bango augmentation ya salaire mais nefisa bino kaka eloko moko enveloppe ya bafonctionnaire ezali na 24 millions de dollars ok Vodacom azali na 3 millions ya babone Airtel 3 millions ya babone na moyenne ya 1 dollar ya carte prépayée 1 dollar na 3 millions par jour Vodacom azozwa combien 3 millions de dollars na 30 jours azwi combien 90 millions de dollars 90 millions na 8 jours akokisi 24 millions ya enveloppe ya bafonctionnaire omoni yango sikoyo soki tolobi ke président de la république lelo na basentiment nyonso bakotisi na bapopulation soki lelo alobi parce que bosengi a décidé po bozoboya d'abord force intérieure po badirigeant na biso bopesa bango occasion ya kodirige biso malamu il faut to libérer bango na maboko ya bamindele parce que lelo Vodacom
RTL bato wana nyonso ba multinationaux bato nyonso na bomoni soki président Kabila simbi b'intérêt na bango na ko créer ba groupe armé na mboko et ba ko appuyer opposition makasi pe ba ko provoquer ba soulèvement populaire et bino pe kaka bato bokozala bato ya liboso ya kotelema na babalabala ozomona soki tokena likambo ya fosse commune ok bato ba découvrir yango eza bango soki lelo na mwanda bakunda mutu moko bie bakunda eloko moko awa soki yo oparticipaki nango te bie bayebisi yo tokoyeba place ezali eloko te omoni yango me balobi bien na document towuti kotanga esika oyo baintere na biso ezali meme bato bakufi boni ezotangema te na est oyebi combien de milliers de morts na est bazolobela yango mpo na nini mpe kuna baintere na bango eza wana et même boyebi makambo ya bakambo na sampu oyo banani bakreye yango me bamindele oyebi guerre baluba na balulu banani bakreyaki yango na kasai meme bamindele tina lelo donc omoni botika kopesa mindele bokasi il faut to affaiblir bango il faut tokende na bacontentieux biso na bango même likambo ya ba 500 millions wana mokolo mindele bakosala tubela bokende kotuna Desmond Tutu na makambo etalaki période ya apartheid ntango basali commission réconciliation vérité réconciliation Desmond Tutu apika crise ntango ayokaki ke baza kotia même bamectasie na bamai oyo baafricain bazomela kuna na Afrique du Sud po erendre basi stérile na mibali stérile pe babota bana baza na malformation ozomona eza na makambo ebele oyo boyebi te mais eloko ya liboso tosala nano makasi tokoma vraiment libre avec la liberté nde tokoyeba koréclame nyonso soki lelo président Kabila atikeli biso indépendance te mais oyo akoya nsima kozala kaka nani marionnette mais soki makambo ya indépendance prophétie ya Mfumuki Mbango ezolobelake na période na ye akotika bato na bowumbu te et na même période na ye parce que abike période na ye esclave akozala te na période na ye atenir tête na mundele sikoyo na tenir na ye na période na ye alobi ke nous ne sommes pas n'importe quel peuple nous sommes les descendants de Mfumuki Mbango ezopesa ta courage te ndeko na ngai yango te ezolakisa ke il fallait bayindo se conformer na bon Mfumuki Mbango to résister po tozala indépendant sans indépendance pas d'émergence sans indépendance pas de progrès pas de paix omoni matondo mingi papa liboso napesi merci mingi mpe napesi longola mingi mpo komonela kati moko na biso matondo mingi nazwaka nimero na yo na kanal ya mama ne mbumba donc kombo na ngai papa Londa Nzungu nabengaka yo na ntango ndeko na ngai mwasi azalaka na hopital alors motuna nalingaki natuna ndenge nini biso depuis papa oyo ayaki awa alobaki motalo wango alobaki makambo minene awa me ngai motuna nalingi natuna ndenge nini premier président na biso Kasavubu abimelaka epai na biso bazwaka indépendance babundelaka etumba wana elongo bango na Lumumba me ndenge nini premier président na biso azalaka mingi rekoni te me papa Lumumba ye moto akoma liboso mpo koyeba ke ye nde moto siko akoma liboso ero toyebi bien ke akufaka babomaka ye mpona makambo ya intérêt ya peuple mais soki totali bien Kasavubu asalaki eloko moko te oyo ezalaki mpe intérêt na biso bapeuple bazalaka toujours na reconnaissance epai na ye te parce que kombo na ye ezalaka rare mpo oyoka ke ezolobama mingi na bahistoire na ye
mais histoire ekoma na liboso ekoma kaka ya Lumumba. C'est comme si on dirait ye nde moto azalaki président, ye nde moto azalaki inférieur ya Kasavubu. Alors mutuna yango wana nde ezalaki na ngai mutuna ya papa, puisque esalaka ngai passe pour koyoka toujours que kombo ya premier président na biso histoire ezalaka te. Matondo mingi papa na biso. Oui, en fait nalingo nasilisa omoni les deux juillet mama Mbumba amemaka ngai kuna na esika tosamanaka na likolo kuna amemaka ngai ye moto asali nga le nécessaire na bana kosangana nayo na Lingombo, mais vraiment mateya nakenda koyoka kuna ndenge kakolobi histoire nyonso oyo olakisi biso awa yango mateya nakenda koyoka kuna, alors que oyo ateyaka biso mateya wana azali mwana akoli nsika moko na bana na ngai na boma. Vraiment nasepelaki mingi na mateya wana, Nzambe apesi lisusu oyo eleki akoka koteya lisusu na baoyo mosusu oyo bayebi te histoire. Matondo mingi likambo ya président Kasavubu na likambo ya Mbuta Lumumba eloko ezongisaki président Kasavubu sima ezali attachement na ye na bamindele, parce que batebele bayebaka te tant tosololaka makambo oyebi Mbuta Kasa abundaki makasi avant indépendance. Tant tokomi to accéder na indépendance azalaki trop penchant na bamindele. Siko Mbuta Lumumba ye a résisté. Ozomona résistance ya Mbuta Lumumba nde sali siko ke amati lokumu mindele babomie batu nyonso oyo bazalaki anti mundele bamonaki bravoure na ye na courage na ye yango wana nde ematisi ye. Mais sikoyo Mbuta Kasa omoni meme kolongwa na ye na pouvoir balongoli ye na pete nyonso. Webi soki oyoki lisolo ya Mbuta Kasa webi katonga ta dispensaire te na période na ye azwa même pas temps penza ya kotravailler parce que akotaki na guerre nanu d'abord pendant 5 ans désordre mundele akreaki. Donc eloko ezongisaki Mbuta Kasa sima eza kaka attachement na ye na catholicisme et puis komi pesa plus na mundele soki azongaka na bomfumuki mbango ba honorer plus makila le 4 janvier lelo mbele azotangema parmi ba brave moni me komba na ye abebiselaki yango na bolete na mibale opesi longonia matondo mingi tokokoba pe bango nyonso bakokoba kolakisa bino boyokoteya boyindo matondo. Tosepeli tosui pe mama bamama bazali banengwa boni mituna eza te sawa papangi ya munu mbote munu mgwe mwana mwanda mgwe musoro mwe kindofula ngala kwa musabao na kutumba na ndinga ya wala na kikongo ya leta mgwe mwana mume mesambila na katoliki kumbwa munu ngonga mayembe mebaka premier communion na catholique, confirmation na catholique. Mais diambu mosi mekuwa mzona yufusa papa eske na mambo nyuso ngemetube mumelanda kana yao bamindele mweko ni bavwanda na susi na beto ikele fe poka na bamindele vonda na susi na beto sina kunyoka mabete na kunyoka masino mabeto nyoka mana yao ikele fe. Alors papa munu muzona neti mufutuka na pangwa njila eske profeti ya beto
ya frego ni papa Simo Kimbangu oh ya betu ba mwindu oh bie soki wa mutindo soki Jésus bon na oyanola na lingala mbo munu selo na pare ya muyo mukana tubaka mundele anike nemina beto ni zona betu ve na bilanga muna kati wala mwe kindo fula mundele mekuza sala sondi na divana na sonde ina bamebenga mukwenda na territoire kima mona bana pesa musami mebilanga yaundeke vukisaka nkango wa munu baka ta mwana mumosi benke tubo betu basolo ngobeke tanga bave ngona kubunda na ngona kutangisa bana mu benu bakila munu ata mwana mosi alisala tekisala kima mosi ve eske mundele penzaka na mezola betu ba hindu penza eske andilenda kumisa betu na kiesclave yai be Samili kaka ya mtu na kuba banda kumbi ya mundele andike vuna kabetu lino ya zole ya tatu matondo bon samwe matondo mingi pona Yesu soki oke otangi na Bible na Matthieu 15:24 alobi kaka yaki pona bana Israel Fumukimbangu aza na susi makasi ya biso lokola ye anyokomaki 30 ans na boloko pona biso omoni bandeko na ngai na motuna oyo mama atuni biso mukanda oyo biso bangunza tozokanisa malamu ete a partir mukando emonani mutu mwindu nyonso azomilela pasi ezala ba dirigeant politique ezala na mangomba nyonso tozosambela document oyo ezali libération na biso oyo Fumukimbangu aye kotikela biso parce que ezali document juridique document ya justice oyo tokobrandire pa mundele ozo reconnaître yango to oyebi yango te soki ayebi yango azo reconnaître yango azali na 57 ans ya kodédommager biso nano parce que a exploité biso illégalement donc tina bino na kindofula wana boza na kati ya 57 ans parce que logique normale omoni bato mosusu eloko esala bango pasi te mundele akoboma biso mundele akosala boye mundele mutu nyonso mundele aboma yeba bien kakota niongo akofuta ye na contentieux bino na kindofula ntango mundele aye akuti bilanga normalement akofuta mbongo bilanga te po mabele wana bino bandeko kindofula bovandi eza ya bino boza ba autochtone bakolo nango l'état aye même sima ya ba autochtone parce que l'état état indépendant ekoti na 1885 lere bakaboli mabele na biso na Berlin nde basali état indépendant du Congo donc premier propriétaire ezali yo autochtone tango bayaka kozwa nini bomengo wana basalaka nini babengi ba chef du village bosala cérémonie bapesi bino bamakasu biloko nyonso donc masolo na biso ezali mindele bakoma mitema malamu olie bapesa 100 000 balobi te bino bandeko kindofula tokuti pétrole epai na bino tosolola biso toye na bamashine bino boza bakolo pétrole tosangisa tosala société lobi na lobi ekozala ndenge nini soki tozwi bambula basi basenrichir mpe ebele te il faut continuer kaka bongo donc na Fumukimbangu nde lobiko na biso ezali yango bolongola kobanga soki bozobanga mindele babomaka wana bozopesa bango courage mais faut boyeba ke
mutu aza na niongo na yo aza faible parce que aza na niongo na yo to appuyer action oyo tosangana biso basolaire bakobengisa biso badelege tokoka kokutana tosangana mpo toyeba bapolitisien na biso basenga biso bolimbisi tozala na bomoko mpo tozonga na badroit na biso. Mundele alingaka biso te mpo alingaka bomengo na biso me tokomise na point alinga biso yango nomoni fimbo esi ebandeli ye kuna soki oyoki bazamba na bango ezozika dans le vide bapelisi moto te lelo kutu nayoki na États-Unis kuna esali 2 jours ouragan euti kobeta bango na bango kuna koyoka na malonge ezali te to profiter na yango biso po to se souder eza processus mobimba me na mokuse mundele alingaka biso te me lokola période ya kofuta niongo se elekaki tosilisaki niongo na ye azongisela biso mbongo na biso oyo aexploité pendant 57 ans nde tumba toye nango yango wana matondo mingi tufia okiti mama lobi alinga koma vutuka akocontacte banani mpe akosolola na banani mambuta baza bakoka koencadre ya mbala moko lokola alingi kokoma vutuka eza simple acontacte bakambi oyo bazali awa baza na mwanda ingeta acontacte kona ye kona ye ye moko ayebi kaka alobi na kisolongo aza solongo na kindofula oh nabusanaki te kasi na kindofula on dirait oui bon eza mboka basemeki basemeki ya kuna kasi nabala mpe na kindofula te. Bien, tous en décomoko, journaliste. Je crois que le moment est là. Préparez-vous pour le point de presse rapidement. Komona ngai Landu Umba Bikudi. Fumu Kusu ngai natika koyeba uteta unazaki na kati ya République démocratique du Congo. Na keyo komona yo na image na Brazzaville. Isalanga esengo na salaki West Africa musala na tale ba West Africa bafandi bakolanda yo na émission ya dimanche. Batuni ngai est-ce que yo yebi mutu oyo na lobi na tira koyeba ete. Eta na va frère moko bali ko expliquer ngai ti jour na kutana yo na ba image na télévision na NTNC bazo l'action ba West Africa bafandi bazo landa yo. Isalanga esengo mingi na lobi mutu oyo mukolo ezali nzambe kosala ngai na kokutana na mona ye alavi bonamiso oyo deuxième fois na mukuti yo boye na moni boye premier na yala moko ya mibale yango yo papa Nkusu eloko na zo kotuna ya liboso olobi to yo kanana bamindele basenga biso pardon oui na yoki yango basenga biso pardon mbe avant biso tokende na bamindele tokende kosenga pardon est-ce que biso moko ba congolais na ba congolais est-ce que toyokani na bamabe o tozalaka nango ou toyokani te wana mutuna nanga ya liboso ya mibale mboka na biso neti territoire ya Mwanda ezali territoire moko ezali na pétrole mingi pongai na vivre na territoire ya Port-Gentil Gabon na vivre na territoire ya Pointe-Noire mboka o eza malpilé kizo bisa pétrole eza salité eza malpilé ezali Mwanda yango na tuni ki journalier apamba l'air mususu badukaka awa na Mwanda tomona batu mususu abutaka katanga est-ce que awa na Mwanda batu bakoko sala musala nguna bonga bazali te tuna na ngai na salaki nango yango wana matondo mingi mindele basenga biso pardon biso na biso soki toyokani deja kasi tokolika démarche yango toza na yango tozolimbola bandeko ezali processus toluka
to changer discours na biso entre biso to longwa na division to créer climat ya kimia na mboka na biso soki to créer climat ya kimia to sali boyokani kati na biso toyebi te okuna za ndeko na ngai okuna za moninga na nga nazotala nanu lingomba ya asambelaka te nazotala nanu parti politique na ye te ebandeli ya koyoka na yango wana biso na démarche tozali na yango tokomelaki badirigeant politique oyo toyebisi bango esengeli basenga peuple pardon tokolikia ndenge toza kozonga na Kinshasa bokoyoka lolenge kani démarche yango ezosalamela mpe bongo na bandi bokolanda yango na babilili to na bamikanda oyo tozokabolela bino mpona kolakisa démarche yango. C'est vrai que ndeko autaki koleka lobi il n'y a pas de mauvais troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Oui, mais soki troupe eza na soumission totale wana nde ekomi sikoyo il n'y a pas de mauvais troupes, il n'y a que de mauvais chefs. Mais soki troupe eza rebelle, soki troupe eza rebelle, est-ce que lelo na Congo toza na soumission totale na président de la République? Non. C'est au contraire, toza bato ya liboso ya kofingaka ya kolobaka maema sotokoki tolobaka. Donc ti tozoloba likambo na contraire na yango. Président na biso il faut azala na force intérieure po azala makasi, mais soki tozolembisa ye na kati tozosala erreur mpona bolamu na biso moko. Donc démarche to bandango kaka siko ndenge tozali awa toyeba kolimbisana toyeba kolingana ti tobimi na basite na likambo ya main d'œuvre ke bazwi mutu na katanga po ya kosala ki journalier bandeko na ngai ya Kindofula basemeki na ngai mpe basengi yango bozwila ngai mwana na musala me bazwi te epesi ye mpe mwa bien te. Nga namoni bandeko ba Congo fale bosepela makasi soki bazwi bino na ki journalier te, parce que comment bokoki kondima bino bakolo pétrole bondima bokende kosala ki journalier. Kapita chef du village aza sentinelle azokenge la pompe cheval po bafuta ye soki $100 ata bino moko. Mais occasion pour mukimbango apesi ta botika biloko mususu ya ba distraction soki bazwi bato ya Katanga bazwi bato ya Kinshasa bato ya wapi baye kosala ki journalier wana basala ngonano anatanda oyebi soki bazwi yo kolo eloko na ki journalier c'est comme ça kolo na ngote et puis tango zosala na ki journalier wana obandi okomi na kobanga soki basali bakolongolanga na musala soki basali bakolongolanga na musala il faut oboya omoni ndakisa tokoki kopesa bino la main qui donne mais c'est celle qui dirige. Oyebi même biso poto ya kosolola na bino boye soki lelo tokei ndakisa toke kosenga mbongo na gouvernement pesa biso mbongo poto tambola na ba province. Est-ce que boyebi ke faut tozala na compte à rendre pa na bango? Boyebi bongo? Soki tosilisi faut tokende kopesa rapport. Donc c'est normal, un homme spirituel a sokaba mbongo batu te akoki jamais ko se faire corrompre, donc bangunza bakoki jamais ko kende koza mbongo gouvernement. Omoni? Il faut babunda na mbongo ya bango moko na mbongo ya babola. Biso na kibobola na biso nde tokobunda pour l'indépendance na biso. Et non tokende ko se faire corrompre. Donc ceux qui bozo kende ko luka même ba misala wana bozo sala ba erreur. Biso tokoli ki a été tozala na démarche c'est mieux. Po ba mindele ya perenko tango pe ba ko sepela balobi ba yindo balamuki na bango ba Kongo pe balamuki. Biso pe to le belé to koma ba associé na bango. Po bango pe ba protéger danger o ezoyela bango parce que omoni makambo tozo solola na bino l'air musubo zo mona ngo maseki. Mindele soki pe ba s'entêter na bango parce que bakoki pe ko s'entêter ya koloba ke non démarche en Fumukusu na bangunza eza faux démarche
mais ntango bamoni bamoto ezopela dans le vide bazala mayele biso mpe na Égypte ezalelaki kaka bongo ya tata mokele elekaka te na Congo central boluka nano main d'œuvre te toluka nano dépendance mpo baboyi ya mondele tala basalaka baerreur babotela biso bana oyo lokola bango bazala kolia babude ya bamindele na bapain coupe ya mindele bazala kolulaki mondele bato wana bazolinga plus ki mondele bamindele bazonga mpo bango bakontinue kozala batata na bango bazala baboyi ya bamindele mpo bango baliaka babude na basosiso na bafromage alors que mpo na santé nayoki ndungu kuta eleki fromage na mosika matondo mingi. Pour la presse, nous avons la RCM, RTRM, RTAK, RTB. On est prêt? Papa déjà. On commence avec la RTB. Il y a une question. S'il n'y a pas une question, je crois que nous avons l'obligation de nous lever pour l'hymne national. Ok. D'abord, bien sûr, bien sûr. Richard. Voilà, comme on a Richard Mayemba, azali journaliste reporter na RTB. Na outi kolanda vraiment na molai nyonso exposé à FOMO. Première question na ezali tango bandaki exposé na yo olobaki ke biso tozalaki na niongo ya bamindele na Égypte pendant 430 ans. Mais na fandi na makanisi na ngai etungisi ngai. Est-ce que les Égyptiens wana oyo biso fotofuta nyongo ezalaki ba Congolais ou bien ezalaki ba Africains nyonso? Parce que nyongo yango on dirait ya Afrique, nyongo ya Égypte, on dirait ezalaka na mutu ya Congo. Donc wana question na ngai. Deuxième question. Outi koloba wa bokoyi mokanda na Pape François. Pour cette déclaration, d'ailleurs, nous avons. Est-ce que l'île Oyosé Kosal, beaucoup d'années, bien sûr, sur la chef spirituelle, il y a la religion africaine, pour beaucoup de Mokanda, mais l'île Mokozé personnel, Voilà ma préoccupation. Merci, Richard. Matondo mingi ndeko Mayemba na mituna na bino mibale. Il y a liboso, il y a 430 ans. Omoni ba égyptien antique eza bayindo. Majorité ya ba pharaon bazalaki bayindo. Égypte lelo soki ezali habité na barabe, ezali na ba guerre de conquête. Donc barabe baye après parce que Mahomet a telemi na bandi na 630 après Jésus-Christ. Donc, Égypte pharaonique, ezalaki bayinde. Alors, Congo, Oyo, Royaume Congo, ezali empire, Oyo et unir presque noyau central, to esika tribu royale, Oyo longwaki en Égypte et yaki ko siège. Raison pour laquelle, sokotali na démarche ya Bamindele, baye liboso na empire ya Ghana avec Barthélemy Dias bakoti mais ba trouver que eza yango te mais l'air bakomi na embouchure ya fleuve Congo nde esika siko baye komona peuple wana oyo azalaki na tribu royale esika yaki ko siéger nde voilà esika wapi mundele akoteli sikoyo pona azwa bayendo baso. Or soki tozwi baptême ya Nzingankuru elingi kolobaki Nzingankuru ase soumettre na bamindele mais soki
royaume Congo eza attaché te na bayindo banso ndenge nini soumission ya nzinga nkuu ememi esclavagisme na bayindo banso na bisika nyonso bazali. Alors soki esclavagisme ekotelaki na embouchure soki elingi ebima ekobandela wana kaka na embouchure yango omoni ke message ya libération soki otali la plupart ya baprophète oyo batelemi basali kombo makasi babimeli na côté nini côté ouest. Voilà donc Congo et puis Congo est prophétique prophète oyo balobeli que ce n'était pas n'importe quel azalaki n'importe quel mututé, c'était un homme ordinaire, non extraordinaire. Abimeli na kweni kaka na kwen wana ya Congo central na kwen ya Congo belge, c'est que Congo wana oyo etondi na bomengo ebele Congo wana yango mutu ezali gachette ya Afrique ya France fano soki Congo ebongi Afrique ebongi. Alors soki mundele ayebi ke soki Congo ebongi Afrique ebongi esika nini akokende koambrouiller mingi mais kaka wana la plus belle fille du quartier aza na difficulté po abala oyebi bongo parce que akoyamba toutes sortes ya mibali na bescro ya balole na bato bakisi bakoya kaka parce que aza kitoko. Convoitise extérieure ya bomengo oyo eza na mboka na biso nde ezali na base ya souffrance na biso yango ezosala ke lelo tokoka konyokama lokola bongo. Après ntango tokomeli badirigeant européen soki toza vuvamu kaka nakolikia d'abord vuvamu komonela yango na image oyo bino bozomonela wana te lelo mpumukusu ntango botangaki wana rénovateur chef spirituel de délégué chef spirituel de la religion africaine. Donc ndenge bomoni bango boye bangunza na bangunza oyo basangani awa baza na mangomba na bango ozomona. Donc ezali te lokola fumukusu na bandimi te mais regroupement ya bangunza nde moto ekomi mais en tête nde fumukusu. Ba chef spirituel mosusu nanu baye ko se joindre na biso te. Et puis omoni na histoire oyo eza na biso bamindondo ebele siko tozoloba kaka tosangana tozobenga bandeko tosangana makambo oyo toza nango oyo tozosala lelo mbele esalemaki na 2013 mbele esalemaki na 2006 mbele esalemaki na 2009 mais kaka bakambo yango ndenge ezalaka baokuna bazokanisa boye raison pour laquelle bangunza mfumuki mbango botelema nanu bangunza na bango te ezela nanu tokende nanu mwa moke mwa malembe nanu bovanda nanu lisanga ya nengo ya nzinga nkubiki soki bakoki kotelema ngunza fukia muntu wasolwa bino wana president na biso ya Matadi wana soki tobi totanga bango nyonso mbuta machwa lisanga mbuta machwa moto alobiko aza te bon mutu na mutu atelemaka mwa mbango tangi komba lingomba na yo moto alobiko atelemi netwaleka lisanga netwaleka atelemi aza kuna na nsima bino tanga na kombo na bino Ngunza Makabi lisanga ya molongo ya bakusa Nezulu Makeba bino Nezulu Makeba moto na moto bopesaka ya bino mponga nyonso eza na motu te matondo mosusu bino kisantu ingeta voilà oyo kuna zela oui telema bino
Ok. Ya bangala kuna na lobela ngona monoko na bino. Donc, ezali masanga ya ebele. Bon, Kasai. Kasai, Ngunza Zongaki, mais CGK Zali, secrétaire général na bango. Wapi Bolo Bako. Ingeta, bino lisanga na bino, akula muchilu batatu. Holandi, do bangunza baze ebele, ko to sangani, ko to komi, to komedi pa. Na ba diriger matondo mingi. Matondo mingi, bon bangunza nyoso botele mabande ko ba mona bino. To beteli bango maboko po matondo mingi, bokoki kokanga, moi to kanga kanga bino nyoso bakombe kozala te po ko umela. Matondo. La presse c'est fini. Jean-Marie n'a pas de questions. Bien. Pour mon abandi, mituna esilité. Tolandaka souvent programme ya vous mon RCM, nous avons fait ça rendez-vous, numéro de téléphone, les arbres les cas, tous les gens na mwanda tous amis na Vodacom. Ah. Au soko landi ba appel à Vodacom, vraiment il va que eutika kamwana pour ba raison mususu ya ki moi retard. Donc tout ça pendant 90% ya bazala na Vodacom. Wana pose ça la moi publicité. On a limite, mais on est toujours disponible. Oui, biso ya. Ya Vodacom. Aussi la biso. Te biso to, le numéro c'est ça. RTL. RTL. 099. 99 lisusu. Oui, 99. 36. 611. Voilà. Oui, pour mon tokomi bongo presque à la fin, il y a beaucoup d'éléments pour tous les hymnes nationaux, la biso, la lingala. Pour mon azana moi, il y a beaucoup de tokota directement la chute ya conférence na biso. Matondo mingi na bandeko bana ya mwanda nyonso oyo bo disposer penza ngonga na bino poto solo na masolo oyo lelo. To remercier to tozongiseli bino pena matondo mingi makasi kino ngonga oyo banda to yaki. Démarche na biso oyo ezali etinda oyo biso tozwi biso bangunza na tango oyo bozala nango penza ya kolamuka pe bo profiter na yango na occasion oyo oyo pamba te masolo ya kosolola na bino penza ezali ebele bolupe ba occasion ebele ezalaki lupe na mboka oyo oyo po mindele bayebaki biso malamu tokolikia soki tokotangela bino mwa ba exemple moke. Avant politique à recours à l'authenticité en 71, déjà en 1969, Mindele batindaki Osborne awa, et koya Osborne yango mutebotaki l'église pentecôtiste, oyo eyaki kosala tesuka nango ekomi ba mouvement pentecôtiste oyo ebotami ekeiti na ba église de réveil. Et après recours à l'authenticité, il faut créer un groupe charismatique. Oyo pona ko étouffer recours à l'authenticité, zalaki tozonga na boyindo na biso entre autres ba créer ba bakanja na ba noirite. Sango catholique Père Vandek ye a témoigné yango alobi bien basala film ya bakanja na noirite pona nzembo ya nzambe na komitunaka. Ceux qui pressent na biso bakosepela na yango na bandi bien tokopesa bino ba élément wana na mikolo ezali koya bandeko na ngai bozela te génération mosusu makambo eza na génération oyo mokili ya molimo azosala ba effort nyonso po génération oyo eyeba solo oyo kobikisa bango. Donc bozali na génération oyo
selon ba prophétie même ya mfumu kimbangu esclave akoki kozala te. Donc il faut boboya bowumbu yango bapesi document oyoyo. Passage na biso na mwanda ezali po elamusa bino bolo na kimia boyokani entre bino boloba tozobundela indépendance tozobundela banyongo na biso eza na poto esengeli toyokana esengeli tosimbana po ete tolobela plus indépendance ke badésordre oyo bazosenga biso parce que lelo soki batindi yo bima na balabala ozobima na balabala po soit tokende kobuka na ligablo ya ndeko na yo wana aza politicien te adebriyaka na ye vi oli okende komatisa ye ozokende kobuka po okitisa moninga na yo akwe yakoma malere ebongo nsima nango olobaka o te ça ne va pas biso nyonso tozoniokwama mais parce que boza komitika manipule na bapoliticien donc bapoliticien bamanipule bino lisusu te mais basenga bino peuple nde pardon ke bakoservir bino peuple e bino peuple bondima te bapoliticien na biso po baservir lisusu mindele te il faut bazwa soutien ya biso. Or soki tolingi to soutenir bango il faut baboma tendance majorité opposition parce que biso tokoki jamais bakabola biso bamosusu basoutenaka majorité bamosusu basoutenaka opposition. Il faut se réconcilier pour mundele politique ne ya diviser pour mieux régner esimba lisusu te esika nyonso bato bakabwanaka ezaka faiblesse nde ezalaka wana mais sika bato basanganaka nde sika bokasi ezalaka. Lelo soki ozwi mfumu nkusu otie ye par exemple na côté ya majorité okolinga ye te. Soki ozwi mfumu nkusu otie na côté ya opposition bato ya majorité bakolinga ye te. Soki ozwi mfumu nkusu otie na tendance moko to na likambo moko kosepela na ye te. Mfumu nkusu elongo na bangunza bazali bakobi ya mosala ya mfumu kimbangu mpona koluka bolamu ya bayindo oyo bino bandeko na biso bozali nde etinda wana tozwi po bapoliticien il faut se réconcilier entre bango. Premier politicien papa Kengo Wadondo papa Boboliko baza na obligation wana babenga ba jeune politicien basenga bango bolimbisi sima nango baye basengi biso peuple bolimbisi. Soki ngonga ekoki batindi maloba awa tokolinki a été représentant ya mwanda ozanga te na ba jeune pe na biteni mosusu na ba ayant droit coutumier poto ya na Kinshasa parce que na Kinshasa toza ko organiser des conférences ya liboso ezali poto bunda ba dirigeant politique basenga biso peuple pardon bongo deuxième conférence nde toza ko bunda ya makasi wana tozozela biyano kouta na mikili ya poto po ete biso na bango tokoka kovanda esika moko po tolobela lisusu indépendance. Donc tobengi tosengi na bana mwanda bolo na kimia manipulation politicienne bondima yango lisusu te. Bapoliticien balukaka kaka baintérêt na bango moko mais po baluka intérêt na biso il faut to contraindre bango bazala bango nyonso camp moko et après quand wana biso na bango tokoma eloko moko nakoliki aite na bongo biso tosengeli bino bana mwanda mapamboli ya mapamboli biso bangunza tokoliki aite na osenga bangunza botelema maboko na bino etala epai bana mwanda bazali bopambola penza maboko na bino epambola bana ya mwanda bazwa lipamboli euti na tata keli likolo na se kimia ezala na kati ya mwanda ya solo mokeli abikela mobiso akanisela mwanda pesango kimia bana ya mayele na mwanda batu ya bokasi na mwanda batu ya bozwi na mwanda et mwanda il faut boyebaka ete bomérite mapamboli na bino po bovandi na mabele ya bilaka matondo nde na bongo yambo ya hymne soki tokoki kozongisa lisusu matondo
tozongisi matondo mingi na mokili ya bikelamu biso opesaki biso lisusu ntango mpe mapo ete tosangana na esika oyo ya solo tosololi masolo ebele misusu pasi mingi na motema basusu mpe bazwi bososoli lokola mpe basusu bazwi mpena bososoli te kasi butu tika ete bino bolata moko na moko mpo bakoka kososola ete bonsomi nde eza eloko eleki ntina makasi kimia ezali eloko eleki ntina makasi mpo bakotongaka mboka na kimia bakobongisaka ndako na kimia mpe manso ya malamu bakosalaka yango bobele soki bonsomi mpe kimia bondeko mpe bolingo ezali kati na mabota ya bana na bato bozwi elongolaka likunia kasi bozwi yango ekowuta likolo ekweya te kaka bobele soki tosaleli biye bino bopesaki biso kobanda na bomoto na biso mpe bongo na mabele na biso biso toyaki na mabele ya mwanda na etinda na bino tika bobatela mabele ya mwanda mabele ya Congo Central mabele ya Congo oyo baza kozela Afrika mobimba ete ezala ndakisa po ete bikisa bango ya solo mfumukimbangu kolandela bilaka bya bino tika ete masomana makokisama soki mabele oyo ezali ya kodefa mopaya kokokisela yango makanisi na ye nyonso oyo akabolelaka biso mpe oyo esepelisaka ye kasi soki mabele oyo ezali ya solo mabele ya bakoko na biso mpe bongo mabele yango eza na ndaka mpe bongo bino bobongisaki ete moto na moto akobika na mabele na ye to bato na bato bakobika na mabele na bango mpe ntango na biso ya bonsomi esi ekoki tika ete milimo na bino ya bomoko mpe ya bolingo elata biso mpe bongo eyeba na solo te tozali bakolo mabele mopaya akoki lisusu kozala na nguya akokabola biso te to ya kolona mayele na ye mabe te loba ete mfumukimbangu balongo na bakoko bino bozala te kasi soki bozala elonga se elonga se elonga nde na bongo na mikili ya poto soki batima toyi mangongi bino bolakisa bango ete bozali na bomoi mpe bayeba ete ntango kaka esi epesameli bango ya kosenga biso bolimbisi mpe ya kotika biso kimia ekokisamela biso lokola ezali bosenga na biso epai na bino mpe ezali bolingo na bino epai na biso na kombo ya mfumukimbangu bakoko mpe banso bayeba nyokwamaki mpo ete moyindo akoka bongo kobika kimia na bino ezala na biso nde tozongiseli bino isande matondo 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 nde bongo kimia ezala banso ntango tokokenda tomema kimia na bandaku lokola mpe toyaki malamu matondo mingi telema mwana Kongo moko mibale telema mwana Kongo tosangani na pasi tosangani na bokasi pona bonsomi tombola elongi ekumba makala pona yango tokamata lolenge malamu na kimia batwanguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yemba nzembwa lokumu na bino bosangani na lolendo kumisa bendele nayo ya tina ya bonsomi Kongo epambwama Kongo ya bakoko Kongo mboka Kongo elingama Kongo tokotondisa yango mpe tokobatela monene na yango mokolo mwatuku misato na sanza ya motoba mokolo mwa moi ya kimi
kimia mokolo mwalo kumu zala nenzeneneke mokolo mwalo kumu eyandai ya boso mitokotikela bakitani na biso mpona libela. Sanganza pomba bilenge bapesi toli eza bongo tango bakoko babundaka etumba ya mabele le 4 janvier 59 azalaki na bopangi te bongo yo lelo ozobangaka nini po te otelema obundela mabele na yo lokola bango loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo tobundela mabele loposo mwindo